www.congopromotv5.com. Chez Raf Nguindou. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que le Congo Promo défaté. Bolanda Congo Promo pour la vérité. Avec Congo Promo, it's not the same. C'est pas pareil. Raf Nguindou. Check. Hugues la coiffe Ikoté. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikoté, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. Descartes Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michulu Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Igela coiffe Ikoté. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la coiffe Ikoté.
Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Icoté. Votre réservation au 01 41 55 0000. Raph Nguindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo. Raph Nguindou nde. Merci nada bena fier na Congo Promo. Et ça sito bena no number 1. Do sito bena intellectuel. Boss Raph Nguindou en tout cas na passivement bambot. Raph Nguindou, le présentateur de la force créative Congo Promo. Borotos à la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Nguindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Nguindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babundana nango. Raph Nguindou. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Yahweh, la Bible déclare, avec Dieu nous ferons des exploits. Yahweh, sans toi, rien de progrès, rien de spécial, mais avec Dieu nous ferons des exploits. Seigneur, que Sangani Yahweh n'a souci à Rosala toujours ensemble, parce que même Bible et le Rosa Senga la biche Zaka amour. Yahweh Zana biche du début jusqu'à la fin. Nous sommes partagés Awa, to sengi soutien peut aider à Saint-Esprit. To bani au nion sur la haine, il y a jalousie et incompréhension, et ça la nulle et sans effet dans le nom puissant de Jésus. De l'objet. Amen. Amen. Maman Monique. Bandeko, vraiment de vendre, de partager bon, on le baquet, les amis de Musikaska Association appartenant à vers la fondation Didier Ombolo. Devise Nabiso est assistance, agir et réaction. Donc, bit Nabiso Zani. C'est pas créer qui groupe Oyo. Et ça pour Nabiso à frère, pour tout le monde pour tout santé, pour tout créer Oeza Malam. Et puis ma belé assistance que muninga mako oroza na problème muninga ma akufe la mutu même atana poto nezana muninga mako za akufe la mutu moi akoya bo azate ako benga groupe otoza awa kende za mansu parent nga mwaza kuna a malade bo assister to koma to yokana elkin otoza awa to yokani to benga ni biso nyonso to zi to peser likambango après toke. Vraiment, bit na biso ya association eza membre belé et puis na partenariat na biso donc il place ça vraiment PC Moté le président Didier Ombolo vraiment toza ebelé awa donc membre ça est vraiment ebelé baka ba hôpital ezali donc pour assister ba malade ba prisonnier même ba famille même ba orphelin. Et puis, nous avons un groupe, et ça a biso bana yolo te. C'est tout ça les sous-groupe et ça ponani. En Ghana yolo et puis tu n'as pas plus partout. Donc badbalingo beta na bakara trop. Tellement badbalingo beta na bakara trop. Yoto ngai tozala bomoko. Tozala bomoko ya mwana. Muninga biso musika sika vraiment place aux ambote. Azo initiative oyo, yo créé groupe oyo, yo créé association oyo. Vraiment donc Marmeza est belé vraiment en salle. Surtout na bandeko baza peka kabana yolo mais balingo kota na association te oyeb sa bango nini wa totalo libana mboka et na ba o baza na ville Kitesa. Na bana yolo o baza libana mboka.
En tout cas, porte eza pour la moutounyoso. Donc, tozo ponate. Tozo ponate. Donc, il numéro ya musika sika. Bako afficher wana bomona. Donc, yende mutu azoko tsabato. Donc, et pour na mutu morte. Donc, on a besoin de moutounyoso pour eza mutualité. On prend eza mutualité et assistance. Donc, des années et pour nous mututé, auto ponate. Et puis, il y a pour na bana elote. Et puis, il y a pour na batunyoso vraiment. Awa structure eza ndenge nini nani aza nani et puis nani aza nani ba secrétaire bazali ba nani banani bon pour le moment des ans bon structure bana evandité mais fondateur ya kaka musika sika emoko nga batenga ka CG donc à l'attendant on prend et puis maman gouvernante maman Gina Bola donc batenga pe à l'attendant on comprend. Na donateur na biso pilo ombolo vraiment donc on peut vendre musu comme ça to sona bango to ba ndenge ni ngoleka to ozwa su nani bazali ego junior ni rego baksana oyo CG auto baksana bon azani siko na rolo baboye et sika batu bazali nakoloba boy. En tout cas, mutu moko te na mokili aza censé revivre ye moko. Donc pour mutu a évoluer bien, il faut en communauté. Yango tozwa ki idée à créer association oyo. Bit na biso eza c'est soutenir les uns les autres. Na souci ya kosungana. Parce que mutu moko na moko aza na ba problème na degré na epe na niveau na ye. Mutu oya mikoki kati na ye moko azate. Yango étant bana yolo ba natif ya yolo, toi qui na souci pour to éparpillé, non to na coin na ye. Yango souci za ki to sangana, to créer mo loko moko boye et sunga biso. Donc association oyo ezali maman na biso, ezali papa na biso. Ba différents problèmes na biso to roya nango ana kati association to traiter yango. Parce que ba problème eza na ba degré to komeka ko traiter total à degré à problème oyo et sengelo ko songolo degré à problème oyo et sengelo ko songolo. Donc yango tozo lancer appel portes eza grandement ouvertes na ndeko nyonso oya yolo oza intéressé à Monique est fou à vivre en communauté à l'ensemble là bandeko nyonso to lancer appel to bengi mutu nyonso aya à rejoindre oyezali équipe na biso. Merci ndeko à toi de ce petit papa pembeni awa papa ni ko par rapport à l'association oyo mais dans la main ngaka yemoko le président musika sigazoloba et voilà bon na sepeli ya trop nyonso nango loba yango ba ndeko ba massa baleki balobi ngana si bango nyonso na poto bayebi Jean Masudi arc-en-ciel wana ya libiso mais lelo na kosenga omoni eloko eza débit na débit moi belengi moko boye mais tango ekoma na kati ekoma mwa ba bololo na lingi siko na débit yango bandi toza bo moko ngo mettre dans la mettre sangana to kumbe yango ti soit que ndenge ni eza mwa bien ke na nzela muta lemba te alors skiti yango mne sala moni yo tuni question mo bien nana za nani direction za nani bango baza na direction fu biso pe ana kati na biso toza la mwa na comité moko boy to organiser moi comité moko boy sa secrétaire azala relation publique azala donc président pas azala pour abakamba moi sans yango en tout cas et simba vraiment te pour ça mo loko moko ezamba bien yango ne masa uto lobawa en tout cas porte eza ouvert na mututu a porter un plus la kati ya mouvement eza ngo bien pata ba ne mouvement masa nga vous avez senga mais to bunda to tala ngo na tala musika de moi makambo ngo to s'intéresser tant moi ba figure ye eza moi elo ngo bien alors to kumbele nango eza moi bien en tout cas bravo na musika sika Pilombolo bango nyonso en tout cas ba bravo Jean Masudi yo jingle baninga nyonso ka kati en tout cas bravo ma bonne élite toujours eza la fois to fongola chemin merci à toi. Ça c'est bien. Alors on est combien d'années déjà et tout combien de mois oh déjà association Sali depuis beaucoup de choses ensemble bien nous tout bas peuple tout bien bon disons bana yolo. Ouais, merci beaucoup pour la parole. Moi c'est Georges Désiré qui a bijou Kouti, bah binga bah ça tout bas l'Europe, la peste pas beauté. Bon eux Sali ils ont toqué bah 2 mois
depuis le jour où bandi la fondateur Yemoko Musika Sika, ba musique à la contenu Benin. La zone ça monte pas ça zali. Bon baba week-end parce que vous allez là président Pilombolo, ils ont la deuxième réunion autobani. Ils ont bonne initiative le fondateur Musika Sika qui a namoni ils ont qui est bien, ils ont avancé mais bazem belé déjà. Mais dans ce empêchement ba koko so zali tela mambu le peso beta mais c'est bon. Ils ont une bonne initiative pour to bunga la matro. De kola kola ba matonge peza ka pa bala yoloti ba matonge ba kauka lingwala do yakini mo bimba do kongo mo bimba donc c'est pas les locaux est bon tentative il y a pour aider quoi osomona il y a beaucoup de choses qui passent mutu moko masa ma robela on fait la maman on fait la leki donc baninga ba ega on la masanga peut-être faut ba au système yo moi quelque chose moi ni moi c'est une bonne initiative de se prendre nango se prendre nango na bolingo d'abord et l'autre senga bolingo d'abord l'amour du prochain. So bolingo za même mutema et ça la bien moko kende. Otomona déjà ils sont déjà bien, makamuzo qui déjà bien qui toko. Bambote belé passe bazali musika sika pilombolo, bichu mutu mosi belinda maman pasteur tozali. Mboule zo beta mamé amour toyé. Et ça li bien moula grand moula mais toyé tozali. Merci beaucoup. Merci. Bon, musika sika et puis Maman Belinda Diaké, c'est ma pasteur. Mon vieux, le président Pilo Mbolo, le big boss. Donc, ma solo nyoso, vraiment, moutounyo sont intervenu vraiment bien. Donc, il est solo li awa, bisope photo sa structure. En même temps, musika sika, yope kuna oluka, au créer ba structure, ba document, de façon que Moussala Penda est très bien. Vraiment, ma soleza très bien et les cas très bien pour tous les Nzambi. Bon, présentation Zaraka, Ngai Chopanga nous kraka trop lix, trop lix vraiment. Donc, nous sommes regroupés ça comme bonheur. Bonsoir, Nga Junior Mifele. Merci. Papa Jean Massoudi. Boyebiga. Et papa? Ouais, bonsoir, moi c'est j'écoute de Jorge des Eriki. Maman? Piabola. Sagada. Msote Tomba. Et maman? Bonsoir, Ezama Dombombo. Bonsoir, bonsoir, c'est Aninga. Bonsoir, comment Bonsoir, Bana Poto, maman gouvernante Janine Bola, Kitoko Makas. Bonsoir, nga Gisèle Miracle. Ya sepel mingi bambo te belé. Ngai bonsoir, ngai Komboko Jacques Mango qui est 4 étoiles. Na sepeli ya trop bana pesi bana poto nyoso bambote surtout na vie nanga musika sika akende liboso na sepeli na idée. Et maman Komonani, bonsoir. Bonsoir, nga maman Joya. Bonsoir Nabino bana poto Kitoko Makat. Bonsoir maman Komonani. Oui, bonsoir Patience Kabongo. Bonsoir Clarisse Mwika. Bonsoir, comment on est? Comme on a Justin qui paie. Bonsoir, maman, comment on est? Bonsoir, mon papa, Monique Chiboula. Bonsoir, maman, comment on est? Bonsoir, comment on est Laetitia Kako? Merci, Laetitia. Initiative au monde en Nini, pour Sangana Bana, Yolo, Kichasa Mobima. En tout cas, vraiment, c'est fait dans Mingi. Na sepeli na nzamba sunga kaka biso nsucha maboko toza kamute mamoko pe loko na biso ke liboso quand même. Oui, vraiment. O bakisa nini na bandeko baza libanda ya mboka surtout sa bango nini? Ah batu ba libanda mboka bazala ka bo moko nde biso toza bo moko ba soutenir biso kaka eza bien. Voilà, maman o bakisa nini par rapport ya idée oyo bozana ngo ya vie d'ensemble ya mutualité oyo bomoko. En tout cas, na sengo na ya liboso makasi komula bandeko na ngai na baleki. En tout cas, la sepeli na ozanga la maluba ya kuluba na pieka musike mbote. Bye.
Bon, eloko basaka ezaka na sepeli ya mingi na ide oyo tozwi ndenge ya kosangana boye eza kitoko trop na sepeli nango nzamba soutenir biso tokende liboso tozala bomoko eloko eleki bolingo eza te c'est ça olangi na loba. Merci na yo musika na ida zwaki osangisa biso totianga na maboka nzambe ke liboso sosi na biso ka yango wana bango mpe baza bomoko lokola biso po tosangana eloko na biso etombwama. Merci. Est-ce que kosangana o mutualité oyo kopanza mabala badute babolingo koma na kati bana yolo bana show jamais opanza mabala ta et opanza te oza bien opanza mabala te. C'est fini comme ça. Maman le bébé était. Voilà, merci. Et tout le monde a fait que tout ya wa. Na ebite ni royo baksana oyo bandeko bazangi ya kobakisa. Pour le moment naza vumana na idée te mais est-il keka bolingo bolingo ezale belé na volonté pe ya ko sangana. Bon, nyos tuka yango wana. Artiste. Pour le moment non ndenge idée est-ce que teni jusqu'à ce que bon comme tina ba na beat na bino au besoin nango vraiment na mutualité. Bon, merci pour la parole. Bon, ya liboso na sepe non na idée pour nga nazalaki te na yoka kanga ya koyoka tangisi bana yolo bani na vana na raisonnabilité faut la commandante tant pe na na komi na moi pe ba idée na bango ezali bien bon o pesa na ibandeli non eza ibandeli mais toyebi ke tokokoma ti na suka mpe ibandeli tozobundabunda nana oso 3e réunion tozobunda nana mingi ya koloba te toyebi ke tokende liboso. Ngana obakisa kaka fondateur en tout cas na sepeli makasi na initiative oyo ya musiki azwaki en tout cas azwaki ide moko ya malamu groupe evanda ezaka abiso moko so toyebi kaka kosolola bolingo bomoko compréhension ezala na kati na biso parce que groupe oyo eza famille eza batu oyo bayebani na kimukolo te mais bamisusu tobotama na misu na bango bamisusu mpe babotama na misu na biso donc ti bazwaki ide wana bayebi donc toyebaka ndenge ya kosolola respect na mukolo respect pe na leki bolingo nyonso ezala président donc kosolaka ya kitoko na sepeli vraiment makasi na ide yango. Moi bola nino kobakisa et surtout que likambango oyo ezalaka na ba quartier na ba commune belé mais suka ekomaka na suka te ekufaka. Est-ce que bino zo tenir quelque simba ti maramango vraiment ndenge bozolingela? Bon ekosimba po toza bomoko tokoli esika moko toyebani ndenge biso toza na Kinshasa bana poto bango pe basanganaka lokola biso na kosenga lisusu soki problème ezali président na biso Pilo Ombolo ayebaka kosangisa biso mwana boss aza boss. Merci. Voilà, ça c'est bien. Et maman lilobani oyo koloba par rapport likambo oyo et surtout que bino na bino bana yolo nanu bandeko mususu pe ya ba commune mususu nanu ba région de bino te okoloba nini ya koloba pende eza te me na sepeli kaka na ide oyo pe na oyo pe touti kosolola yango na sepeli nango na eloko na osenga kaka bolingo pe bomoko ezala kati na biso eloko oyo nde bandi ekende liboso oyo esuka na nzela te. bozokana bosala nini na mutualité donc beat primordial ya mutualité oyo eza nini eza kaka bosanganaka bolie bomeli masanga na suka bokabwani to bozokanisa nini na kati ya mutualité oyo? Bon, bonsoir non d'abord na pesi na bana poto bonsoir musika sika mbote na oyo yango wana kapi biata oya yo leki ya motema pesi yo ba bonsoir na yo pona ngai mitiole eza pona komela masanga te pona
sentiment mo ya mabete biso toza na posa to sangana to za na bon to pesa na ba idée tout monde na ba mutuelle batu bazo sala mambo ebele ba association boye ko aider neti batu côté la batu na hôpital na ba bisike ebele to na posa eloko ekola association ezale eloko munene ezale eloko ba sentiment te ya babuzo bate pona masanga te to ya pona masanga te. Bon, masanga to comme pour na ndenga lisanga mais eza pona masanga te to sangisa ba ide bana poto bana kisasa to za na bomoko to sepel pona likangisio musika siko zwaki to sepel na makasi talaka esimbi. Bon na bino ya mutualité bomoko. Bon, moi, je vais mingi ate po baninga basi ba lobby elonga na osenga kaka to tiango association na Nzambe nda ko tombola tia soma boko ke liboso. Comment réunion et salima maman ni réunion baksa par rapport ya beat ya mutualité oyo est-ce que zaka pona masanga est-ce que zalikaka kusangana kaka bana yolo ko baza bino na bino bandeko mususu ya bakomi mususu na bakotite. Est-ce que vous tenir jusqu'à ce que vous Je me présente Nika Masumbu quoi. Bon, na lobby boy. Dikanisi association na biso déjà babi association. Ezaka bana yolote primo. Donc ceci na biso ezali to sale loko moko oke ekotika bilembo. Même na biso te même na bana na biso. Na bandeko na biso pe mususu. Naloba toujours que zali yolote. Toza pe na posa ya ba commune mususu bakota. Donc to c'est loko moko oke et ko sala que un jour ezale loko ke batu ba ko sepela kanango un jour. Naloba ki bo musika sika idée azwaki eza bien. Ya kosala association o ya kosangisa batu to za na bomoko dans loboko esimbani ya kosunga batu e masanga te eza pe ba voice te air nyonso ba bonjour ba boete to za na mutu poto aboutir on comprendre na ko benga la ko so na ko tinda photo na ko ba on tsa ko loba mais nazo ko bakisa nini donc il faut na za ne loko na ko bakisa OK ko sala ke likambo efungwa maka kwa. Donc merci mingi na musika sika na ide wana merci mingi na Pilombolo président donc Nzambe abakisa ya mingi et puis biso pe Nzambe abakisa la biso susu ya mingi to sale loko ke c'est le loko moko ke ekotikala bilembo kwa ndenge lobama par rapport à musique est-ce que mabala bate panzana wate bokulingana lingana te des awa lokane bomaka opposer nga question moko ya bien eza musique te. En tout cas, si vous avez musique, vous avez une bino. Ba bango. Ya musique te. Pour si vous avez musique, simbate. Musique baby saka. Tu es poto lingana te, tu es poto panzana te. Tu es poto za bon moko. Et loko eza musique te, c'est loko moko ke ko sala ke un jour to kotonga bopito. Nazo confirmer ngo eza ba sentiment na za nango, to kotonga ba école, to ko sala ba internet, to sa mambo ebele. Ne loko meto zakara na bomoko dans la vision ya fonda onde na benga ke musika sika to kota na vision wana to za na souci o ya za na ko sangisa biso bana yoloka kate na obeta sete biso nyonso tout donc to ke liboso c'est ça. Merci en tout cas, bien parlé.
Efraim Bolaka. nasongisa gato Mwana deza kupoza kaka, mwana siko te bakumba tu misasi te, bakuma tsanga te, chiffre te. Posa après. Nade bocha 10 bougies. Zal kuma emba. Hachem iba de gâteau nango. Ndolo bay kaka. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...